Bonjour la famille, c'est toujours Bill Masmutunabino, nakati ba analyse plus plus. Je pense que l'être où Fali a commis, groupe Fali poupa, et loko ba commis na message Johanna, na sali moi méditation, après que ça la vidéo na sala ki lobby, na bino. Na ya coupé c'est la bino si ka ba révélation oyo, isa sima ya vidéo wana, sima ya message Johanna, pardon. Qu'est-ce qui se passe au juste na entourage ya groupe Fali ipupa? Parce que groupe a fallu pour passer n'est pas un groupe de n'importe qui. Et ça groupe a battu Oyo Bazalaki chez Kofi à un moment donné. Même fallu il fit partie à Kofi Olomide. Battu Oyo Balongwa qui chez Kofi Olomide bangonde bazako sala entourage au satire ya groupe fallu pour pas. Si kaso to bandi kota la to zongi sima ba série Oyo Kofi Olomide azalaki na problème ya ba accusation. Heureusement, Dieu est grand, il est acquitté. Surtout aux zones la période wana, vous allez voir, Fali Ipupa a usé la faiblesse à Kofi Olomide, que ça l'aie mabé ming. Surtout, na eza e plan, na eza ba méditation, na sali ba moi analyse na ngande na meme libino. Je peux me tromper, mais je suis sûr et certain, Fali Ipupa s'est usé la faiblesse ya vie na ye propre. Batunyos oyo bazale pembeni ya Kofi Olomide fali a récupérer bango parce qu'il ba ke Kofi Olomide azaki sou na force été. Il ne devait même pas aller en Europe. Kofi il était coincé place moko. Alors mutu oyo alia chez Kofi, a vivra chez Kofi, Kofi a sali ça y est. A isé na faiblesse ko Kofi azalaki nango. Ezalaki ta oyo fali il fallait qu'il appelle Kofi Olomide ba moi force. Mais Fali Olia ko pesa Kofi Olomide force parce qu'il a na état moko ya bien été sur le plan international. Mais Fali a utilisé na faiblesse wana pour na ko fingi sa Kofi Olomide tozota la ndenge Fali Kofi ba bandi ko fingi ce n'est pas lelo et bandaki kala a fingi lelo pe na ki lelo tango Fali a monique Kofi Olomide notre légende azana ba moi difficulté na moi nanaye. Na ex-famille ya madame na ye, Fali Ipupa a utilisé faiblesse wana lisusu, problème wa zanango, Fali a utilisé mwana ya Kofi Olomide Didi Stone pour na ko créer ba embryement na réseaux sociaux. To mwana ki yango nga mtu nazo loba yango te, eza makamuza na réseaux sociaux même jusqu'aujourd'hui. Makambu oyo tozo yoka batuba toyoka ki batuba za kufinga Kofi Olomide kia ba alala nsoi na libata alala na mama toke ba makambu ba parole impossible ya kubimisa na munoko ya les gens ke Fali Ipupa asombeli ba biye kokende na poto batu oyo ba fingi Kofi Olomide na mama ya Kofi Olomide batu oyo ba sali sa Fali ne fiske un jour. Mais Fali aza capable ya kupesa bango, ya kufute la bango na ba billet, ba visa, kukende na poto. Fali, c'est comme si alingia sala ke billet ayebi makambwana te, nana yoka makambwana te. Le monde seti, le monde a seulement regardé. Ba komi na poto, ba bandi ko finga, ba tukutu ba zolo ba tile loke, Kofi a sale loko te na miziki. Fali a lekiye. Batu bazolo ba me Fali a zako yoka. Sika lelo. Nzambi a lala kate. Ba makambu denge zako tambola. Si, pardon. Nenge makambu zako tambola. Vous allez voir que. Depuis l'acquittement. Soki l'acquittement ya Kofi Olomide. Na nisi le media. Le chéquier international. Kofi malembe, aza ko bongisa image na ye libanda. Petit à petit, Kofi Olomide aza ko reprendre place na ye libanda. Et komi ko sala, Fali Ipupa mabe. Fali a komi ko mona ke, e risque ko kome la ye mabe. Malgré ba insulte, Kofi Olomide na jamais passé na réseaux sociaux ko loba makambu ya mabe avec Fali. Jamais. Mais Fali, Atika la jamais kolobango mais entourage na ye batu baza koloba. Même Popol Mupasola oyo bolobaka za cousin ya Fali yemoko alobaka yango azoloba mieux voix protéger son frère yemoko aye avec
aye innocemment, sans le savoir, aye ko lavé personne ya kofi olomide, sans le savoir. Yem aubandi ko funda batu ya biro, sans le savoir. Lelo, makambu ya grâce temu, ezo ezali susu, ni de près ni de loin na makambo o etali kofi olomide. Pendant qu'au débit, bolobi, bosali ba émission, combien d'émissions to moni na télévision, na bafano bazako comprendre makambote balobaki, ba fingi kofi olomide za la ka jaloux, comment boi ko lobali kambu ya boy, bolobi kofi aza jaloux ya fali, bo moni sika ba réalité, popol mupasula ye moko ayeko la kisake, kofi na grâce temu, il n'y a rien batikala jamais ko kutana. Et monsieur que vous aviez insulté, vous aviez jeté des pierres dans les réseaux sociaux partout. Bozo la qui sa na monde qui vraiment kofi azala ka jaloux ya ko ya fali bo la qui sa na monde. Mais comme Dieu est grand, kofi ayemba lokuta e yaka na sacer, mais vérité e yaka na escalier pe komi. Ba lokuta bo matisa ki e ganga ki makasi. Mais vérité yango moko eza koya malembe e komi ti na suka mutu nyosa komi komona ki ah donc makambo nyoso bozala ki nyoso obolobaki bokoseli na grâce temo makambo juste pona ko suyer pona ko bebi sa image ya Kofi batula baza komona lelo ki Kofi azala ki innocent dans toutes ces choses ici. Une personne comme Kofi Olomide bandeko nanga, une personne ya grandeur ya Kofi Olomide. Makambu fa, respect oba pesa ke na monde. C'est seulement le Congo oba za ko reconnaître grandeur na iti. Boke ne ko sangise na mutu loko la grâce temu vraiment. Mwana muke. Papa ya batu azana mwasi na ndaku. Sindi le cœur. Fali pupa batu oyo baza ko finga Kofi. Oyebi bango bazana bozalaki na bango na France. Mais comme balobaka tous ces pays ici ba fali bombe oyo oza ko créer bombe oyo oza ko tonga ko bongisa, je n'espère pas que bombe wana e balukila yo e comme lope problème parce que mtu lokola Jael nyoso bosala na vie na ye nalo bimisa yango te parce que bozana bomoko. Awa sika bobimisi ba lettre ki boza ko reconnaître bangote. Soki ekomi ya solo ki ye abendani pendana bakanda. Makambo o ya ko bimisa. Est-ce que oza pre fali? Oza pre yako yamba makambo wana? Oza pre yako asime makambo o batu wana nyusu bakoloba? Tumoni ba video ezo sirkile ndeko na biso Versace Louise. Abimisi makambo ndenge bokomi bonegliger payé nana buduga asa abetie 12 na makambo na bino ya yu arena makambo eza ebele batu bazolo bate so botali bien makambo eza ebele mengana okotana nokuna te ba vérité oyo ifona loba botika na sisa yango boza koloba ke fali aza numéro 1 asali boye jusque là. Mobutu oto yebi Mobutu. Atikala jamais koloba. Mobutu oye. Batunde bazai koloba. Mobutu oye. Fali ye moko aloba. Aza le premete. Aza proche parmi ba meyer. Aza na liste ya ba meyer. Aza ko reconnaître ki. Le premier na musique aza la kate. Mais aza parmi ba meyer. Ba meyer baza la kana musique. Mais le premier te. Kofi oyu. Boza kofinga. Fali a yebi ye bien. Po fali azala fali, il fala Kofi azala. Kofi a pesa ye. Kofi a le sa ye. Kofi a lali sa ye. Qu'est-ce que Kofi n'a pas fait à fali poupa? Biye ya envio. Kofi a foute la biye ya vie a liboso ya vie a fali. Na maboko ya Kofi Olomide. Po fali a koma na France. Na lobango deja mingi. Po fali a koma na France. Il fala ki Kofi Olomide azala. Il fala ki quartier la te ezala. Po fali pupa akota na studio ya France liboso fala ki Kofi Olomide a pistonner à la qui ba place. Po fali pupa abimisa album, il a fali soutien, présence,
force ya Kofi Olomide. Ba carnet d'adresse oyo fali pou pa azalaki nango. Il fallait que banana nou Kofi Olomide. Et toza ko loba batu balongwa chez Kofi. Donc il fallait aza parmi batu balongwa chez Kofi. Ba idi ba diata. Banan bango tu babima chez Kofi. Donc est-ce que yoso ba ko kende ke na vie na bango ba kozalaka na ndambu ya Kofi na vie na bango. Ezala fali, ezala nani mutu tu aleka na quartier latin. Azana kindambu ya Kofi Olomide. Bako sala ka seve na bango. Seve nyo sobo ko sala ka na vi. Ezana passage na quartier latin ya Kofi Olomide. Eko zala pe ya ane mokote, ane mi balete. Pli de 7 ans, mutafani she mutu. Bazako konzayo she mutu panda 7 ans. Yende lelobo banda koloba ki bazala ka jalou. Soki fali za Kofi Olomide za laki jalo. Nde fali akota na quartier la tete. Il falaki grâce, amour, affection oyo Kofi azalaki nango aver ba musicien na ye nde ayambaki bango. Ba pesa ki plus na bango, mais depuis ba kota quartier la tete. Kofi atikala jamais ko changer rythme ya quartier la tete. Ba yaki ba kuyemba na système ya quartier la tete. Makambu nyoso oyo ezalaki wana. Ba Suzuki ba kota ba kuta ba ke ko système ya chorale ya quartier la tete tika la jamais ko changer ti lelo. Donc nyoso oyo bozala bo kota na quartier la tete onyoso bozwa kobima na bino bolo bakata merci parce que le monsieur là soki afungola ka maternité na ete ya quartier la tete nde bozati botala ba oyo ba bundisa ki wera son ba tebele ba bandaki nga ngana biso to saboy baza wapi parce que ba bundisa ki place ba botamaki ba oyo nyoso ya maison mer botala ba onyoso baza ba reconnaissant vers wera bazalaka bien fali azalaka toujours reconnaissant mais ki oyo de kamwa chance oyo azui ya succès et comme ici moi impolitesse et même na ba moi impoli na ba dérapage ebele ko tika batu ba finga na mama ya mutu asala yo mabe asala yo bien mama oyo pe a son âme mama ya Kofi Olomide fali pou paso ki oza reconnaissa. Est-ce que mama wana alambe la yo akali kambu moko te na vi? Ko lambe la yo kaka, ole loko alambe, ole angote. Sika lelo bango yo sba koumi batu mabe, bokomi ko finga bango, ata yo moko fali, ata yo moko. Mnefiske mama wana, koko yaba, so yaba nani yaba, yaba, yaba minu, koko yaba Del Piero, koko yaba Kenaya, mama wana ta fait quelque chose alambela yo Kofi a cause dala na mabe ebele aza être humain aza parfait aza pe na ba défaut mais est-ce que akabela yo te apesa yo te ba caprice nini osala te o ye pe a maîtriser parce que ozala ki mwana ozosala chez défaut ozala ki na ba défaut pe na quartier la tête mais atikala jamais ko bengana yo kolongwa na yo na quartier la tête apesa yo album. Donc obimaki na porte apesi yo pena eloko oyo batu batikala jamais kozala nango na quartier la tete mais apesa yo parce que amour oyo azalaki nango aver yo ezalaki amour sincère amour vrai mais c'est inconcevable comment na batu na yo bafinga Cindy Lecaire bafinga Kofi Olomide bafinga mama ya Kofi Olomide bafinga ndeko ya Kofi Olomide mama Rifa par exemple sikaza atikala jamais koyemba baza kofinga peye. Est-ce que eza mabe mutu lokola mama Rifa wana na Londres? Asa ati ya foto ya ndeko na ye. Ya semeki na ye. Ati yango na internet. Boko finge ya ye po paske alingi kosala plaisir ya famye na ye. Boza kofinge po na likambo wana. Est-ce que vraiment boza normal bino batu yo boza pimene ya fali? Est-ce que boza normal? Wana nde eza analizo nanga kina memela bino bandeko nanga. Bino ba obolinga ka chronique di Net TV avec mutu na bino Gilmas Biki Rouge bobenga ka Biki Rouge ba miso ba benga nga encre correcteur donc ba kombo eza ebele nga na kosinga na bino kaka ba like botia ba j'aime ebele so bosepele na émission bo s'abonner so dano bo s'abonnete et puis na suka elo na kosinga bo tia ba commentaire so bozana ngo et puis to kuta na bo zelanga na émission mususu très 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 bientôt là. On se revoit très bientôt. Gilmas Mutunabino. On a l'obakite. Nakeko Pema.